Abonnez-vous. Congo Esengo TV. Bazela biso encore prochainement na Congo Esengo TV. Tokoya kokota mpo toloba, totelemela point par point. On a beaucoup de choses à dire. Moto ezofonctionne nano. Mesdames et messieurs, bonjour et bienvenue na bino baye bondimela Congo Esengo Télévision. Mokolo ya lelo tondimi bongo koprésente bino lisusu émission ya sika, émission oyo ezo revenir toujours sur l'actualité, différents points oyo ekodomine actualité ya mboka na biso, République démocratique du Congo. Matondi mingi na abonnement oyo boza kosala déjà, parce que la philosophie est simple, c'est vous vous abonnez, vous partagez cette vidéo, on va se faire ce bonheur ya kokabola vraiment beaucoup des instants d'information avec différentes personnalités. Na mokolo lelo nazoyambela bino lisusu bongo oyo azali habitué ya Congo Esengo, nkombo na ye mwana mboka Marley Vuvu, oyo déjà tosi toyebi. Nayebi te lelo naozwele na casquette nini, parce que ça fait quand même débat na batuni nga mituna ya koyeba soki ye azalaka politicien, azalaka activiste, to azalaka kaka militant pamba, résistant. Bon, ye moko akomi présente. Ndeko Marley, bonjour. Bonjour mama. Mbote, boni makambo nyonso? Te, makambo, soki mboka ekotambola te, makambo ekozala malamu ndenge nini? Nyonso eza kaka bongo. Te, nyonso eza na se. Mais biso na Congo Esengo toza na philosophie ya koloba qu'on reste positif, c'est possible à ce que ça change. Natuni motuna moko awa, ndeko Marley, bayebisi nga avant na banda émission oyo na yo, omiprésente nanu mwa moke, toyeba activiste, politicien. Te, naza congomani oyo aza d'accord te, un citoyen congolais oyo aza d'accord te na situation ya gestion ya mboka oyo. Batuni nga mpe sikoyo nabakisa lisusu: qui est derrière toi? Congo. Voilà, avec Marley, on va commenter l'actualité, mesdames et messieurs. Si vous êtes là, vous venez de vous brancher ou si vous venez de vous connecter à notre chaîne YouTube. Là, pour le moment, on est en train de passer ce moment avec Marley pour commenter mingi mingi à chaud ba information, parce que ces derniers temps en République démocratique du Congo, information est comme quoi hein, et quoi à tout moment. Marley, vous vous yoka sango il y a pas longtemps, toujours ça la mon point ya biso ya liboso, président ya Sénat a déposé démission na ye. Réaction nini yo oza na? Soki adémissionné, na omonaka asali acte moko ya responsabilité. Au lieu d'être humilié par la plénière, alongwe na ye, adémissionné na ye. Mais wana eza problème te. Problème eza Problème eza ya niveau. Respect ya batexte. Na kotuna bajuriste congolais: est-ce que c'est permis pendant la même vacance parlementaire bosala deux sessions extraordinaires na même chambre? Ni na règlement intérieur ya Sénat, ni na règlement intérieur ya Assemblée nationale, ni na constitution eza autorisé. La session extraordinaire ezalaki clôturée lobi nango. Secrétaire général ya Sénat abengi plénière. Nkombo ya oyo abengaki ya nani? Eza session extraordinaire, session ordinaire to nini? Tolobi te ke neti nga alingaka Tambwe Mwamba te. Bato balimbisanga, aza moto nano nalingaka te, mais alingaka te mpasi adéveloppa qualité moko na Congo oyo nano ekomaka te, ya kozala terroriste. Ozo reproche na nini? Te, nazokende oyo nalingelaka Tambwe Mwamba te, qualité adéveloppa na Congo nano eya te, ya kozala terroriste. Aza ndenge mona baboko Haram, aza ndenge mona bato ya baétat islamique babengaka Daesh, aza ndenge moko na bato ya baekira ba Ben Laden. Tambwe Mwamba développa capacité ya korevendiquer attentat. Aza na RCD, baabattre avion na 40 Congolais, lui sort, il dit que soki mosusu ye tokopanza yango lisusu. Na eloko wana nde Sikoyo te, qualité wana na Congo na moto azala nango te, ya korevendiquer baattentat. Donc moto abongo nga akokosepela na ye te, moto akoboma bakongomani epo alobi ke akosala yango lisusu. Mais ce n'est pas epesi biso droit te ke tobanda viole mibeko, mpo so tobanda viole mibeko mpona orégler bacompte na bato, tozocréer bafrustration, tozocréer d'autres problèmes oyo mosusu tokoki résoudre yango te. Et ce n'est pas bon. Pourquoi toi, na mois de février, à un mois ya rentrée parlementaire, ya session ordinaire, pourquoi bazeli te na mars bakolisa ye? Est ce mpona kokwesa Tambwe Mwamba, c'est un enjeu, fallait kaka kovioler constitution? Kasi peut-être ba L'enjeu majeur. Bamoni que Ouais, basage. Marley vous bamoni que bon, session ya fois passée ezalaki Yo oza motu malamu te. Naza motu malamu na nini? Yo kobenga batata na basage. Ebongo basénateur? Baza basage te, batata na babasage te. Sagesse veut que totambola na limemia ndenge makambo esi. On appelle qui sénateur, Marley? Te, na bino d'abord, bango baomérite yango te. Bino nde bopesa bango mambo, bayebi na bango yango te. Batata na bakomi basénateur, bino nde bobenga bango basénateur. Bayebi te ke baa basénateur. Batata wana so bayebaki baza basénateur, keza chambre ya sagesse, bango bapose baacte te. Mais yango wana basali Mais basali yango na violation. Na pose question awa: oyo basalaki wana eza session extraordinaire, eza session ordinaire to eza nini? Bango basali bapia réponse, parce que la loi dit que boko convoquer deux sessions extraordinaires te na vacances parlementaires moko. Nde bakendaki na ya septembre, bakozonga na mars, na 4, na 3 mois ya vacances wana bokobenga deux sessions extraordinaires te, c'est interdit. Sikoyo session extraordinaire oyo babengaki ya liboso esi ezalaki clôturé. Oyo baosala sikoyo, batieli na bureau d'âge, kombo na wana? Toza na période ya crise. Quelle crise? Quelle crise? Quelle crise? Quelle crise? Quand Félix aosala baje na ye, bino bobengi en crise. Ntango Félix akomisi mibeko ya mboka lokola boulevard, tika nzela mokonzi aleka, akomisi yango bongo, bino bobengi yango crise. Crise yango eza sur la crise yango, ntina nango eza nini, na nani mpe pourquoi? Outaki olobela awa nga ke mboka ezotambola bongo bongo. Kasi mboka etambola mpo toza na bato oyo baza conscient te ke baza badirige bato. Donc bato wana bamiyebi te ke baza bato bazodirige mpe bato et que pouvoir oyo baa nango lelo eza bato bapesa ye bango. Heureusement pour nous, Félix aosala yango mpo ayebi ke biso opesa ye pouvoir te. Bon, sikoyo ndenge nyonso ezosalema na kati ya Sénat oyo eza anti constitutionnel, il faut tolobela yango, barespecte mibeko te. Marley Vuvu, bon, est une acte au moins encouragé. Sikoyo tokosala nini? Félix déjà, Félix déjà, non, Tambwe Mwamba a démissionné, oui, eza acte normal ya responsabilité nyonso, même na entreprise privée. So omoni otambola te wana, droit odépose démission na, c'est normal. Mais eza te. Nga nalobi boye, nakoseli ete na critique ete nalobi oyo Tambwe Mwamba asala, mais ce n'est pas une raison mpona biso lelo to appuyer violation ya constitution, parce que un seul individu qui s'appelle Tambwe Mwamba, il faut bolongoler la Sénat. À ce niveau, qu'est-ce qu'il faut? Il faudrait cour constitutionnelle. Cour constitutionnelle ya Félix. En justice. Cour constitutionnelle ya Félix. Bon, justice eza Félix te. Nabi na yo, so justice ezalaki Félix te, rapport à IGF. IGF asala plainte contre Eteni Longondo na parquet général. Plainte wana ekenda. So justice ya Félix te, affaire 15 millions ekenda. Bakanga bato. Nani? Georges Ketel Yamba, omona place bakanga ye, le cerveau moteur, affaire 15 millions. Directeur ya cabinet ya président de la République. Bakanga ye na dossier 100 jours. To baloba ye Kamerhe aza na kati, ye moto aza azwi mbongo, azwa 15 millions. Ntango bakangaki, omona ye bati na kati ya citation ya prévenu na ye. Ntango baretenir bacherche, omonaki affaire 15 millions. Où est DG de la Rawbank? Où est DG Safricas? Ça, c'est Félix, ça, c'est vraiment du Félix. Justice ya mboka ezotambola te. Nabi na yo ekotambola ndeni quand vous donnez des ordres à la justice de libérer des voleurs? Mobeko, soki totosi yango te, régime to ekoya, soki totosi mobeko te, Kongo ekotikala kobonga te. Mpo soki totie mibeko na place nango ya mibeko, torespecte yango, moto akokeyiba ata yebi ke mibeko ezoza wana. Moto akofinga moto ayebi ke mobeko eza wana. Donc respect kaka ya batexte wana eza déjà moteur ya monene ya développement. Sikoyo lokola ye moko président aza champion ya violation ya constitution, bolingi nini etambo? En 2 ans, parce que ozoloba Mayematali, président de la République, en 2 ans après que azwi pouvoir, aza engagé ya kosala misala mpo mboka etambola bongo, ekende liboso. Entre temps, tokomona awuti osala voyage dernièrement na Égypte. Awuti okanga bafoto. Auti osala Ah, voyage te loba bien, auti okanga bafoto. Actualité. Amoni tutaka Marley Vuvu. Amoni, ah, zela te. Marley Vuvu. Nga alingaka te moto Motuna na ngai esili. Okosisa me nalingaka mpe te moto akosa bakongomani. Yebisa bango boye: bana Congo, Félix Tshisekedi Tshilombo akendaki na Egypte, akanga bafoto liboso ya pyramide, liboso ya bikeko ya Tutankhamon, azongaki. Ezalaki voyage diplomatique oyo akendaki non seulement mpona korenchérir relation oyo eza entre République démocratique du Congo na Égypte, mais aussi komi imprégné. Kala mingi te azokɔta na fonction ya présidence ya Union africaine. Toyebi yango ndenge esalemi. Bon, yo en tant que Congolais, lecture de fait nini ozosala na déplacement président de la République? C'est vrai, yo ozoloba okanisi ke Te, nakanisi te. Akokanga photo. Ngai nde photographe akangaki bafoto liboso ya bikeko wana na liboso ya pyramide? Ngai? Ye moko akangi bafoto. Président tellement lula réseaux sociaux. Oyokaki Kamerhe te na procès? Oyokaki te? Abe président alingaka baréseaux sociaux mingi, alingi base, atie yango. Ngai natiaki yango. Marley, il s'agit Nazoyebisa. ya institution mobimba ya République démocratique du Congo, c'est quand même fort. Le président de la République akoki odéplacer te kaka mpona kokanga photo. Mais nalobi na yo, à part bafoto, eloni ayeli biso ya malonga? Toza na makambo ya bamaison préfabriqué awa. Alingi amema baégyptien susu. Donc na Congo, donc ici en réalité, selon Félix, il faut okanga bauniversité na bafaculté ebele oyo toza nango nanu ya Jamal. Natuni na baibenge, est ce que bamoni baconteneur, bamaison préfabriqué na biso na Tanzanie te nde balekaki kuna? Po tokaki eza na port ya Dar es Salaam. Sikoyo bajoueur congolais bauti kuna, balisalaki stage ya fort ya préparation kuna, bamoni ata trois conteneur te. Mpena bakitisa so motema mpo mbongo ekende ebele te. Félix abi te, bazoba na kolanda bango te. 450 millions de dollars ya contrat, baégyptien baya kotonga bandako na kota bamaluku kuna. Est ce que nous avons besoin de ça? Ntango azotonga bandako kuna, il a préparé baroute oyo bato wana bandoyela centre ville, hein? Est ce que apréparé yango? Akoya 450 millions de dollars, akodépenser yango mpo atonga bandako na baégyptien. Est ce que eza normal? Na longwe wana abi akopesa baégyptien mai. Yango Félix nde nza angelo abetisaka mbula na ntango ya Noa mpo ake ebetisa mbula na Egypte. So abetisi mbula na Egypte, fleuve Nile etondi. Akobetisa mbula na Egypte to nsima ya mausolée ya papa Etienne Tshisekedi basala fleuve te, akozwa mai wana apesi baégyptien. Mais toza na bamai ebele, Marley Vuvu, toza na Toza na bamai ebele, biso moko toza na mai ya komela. Problème, est ce que problème ya Tshisekedi na niveau wana eza wapi? Ou bien il faut komona bato? En fait, Félix akomisi biso république des étrangers. Il faut servir les étrangers que les Congolais. Mais c'est son équipe. Aza na basoda kotinda na Beni te, maa na basoda ya kotinda na Centrafrique. Il n'a pas de militaire ya kotinda na Beni. Bandeko nyonso bakokufa na babutembo, na babunia, aza na basoda te, mais il a de militaires pour envoyer à Bangui. On n'a pas de l'eau pour donner aux Congolais. Bapompe ekoma bikeko, bamai ebimaka te na Kinshasa awa. Congolais na mai ta na courant te. Oyebi, mpona kosala courant, faut bozala na bacours d'eau, non? Toadia na courant te, toa na mai te ya komela, mais ye aza na mai ya kopesa na Egypte, pendant que na Egypte wana, maki eza pays ya désertique, bazangaka mai te. Papa nini oyo akozwa TV apesa na bana bavoisin na ndako ne TV eza te? Même Bible ezoyebisa biso. Mais kasi soki mwasi na ye na ndako aza kokorappeler ye te ke omoni mai oyo ozoluka kopesa kuna. Ah. C'est le problème du gouvernement. Nabi na yo, le gouvernement travaille sur base ya vision chef de l'État. Baoganga baosala biscuit union te. Bato tu baye na biscuit union, baye po Pardon, biscuit. Eloko wana bazobenga soki union salité, soki sucré, soki Babanga yango union sacrée. Te, ngai nayebi kombo nango biscuit union. Ntango bakei na biscuit union, bani tokei na vision ya mokonzi ya mboka te. C'est lui nde aza père ya vision wana. Mais vision yango mpe bakoloba na kotuna bango wapi yango, parce que vision d'un homme, la vision d'un homme politique, batraduisa yango na projet de société. Ouais, projet de société wana ya biscuit union wapi yango? Parce que politicien atiaka biloko na projet de société, pourquoi? Mandat na pouvoir eza limité dans le temps, ekosila. Mais soki eza na baprojet bien oyo esalamaki te na temps oyo ozalaki, na bafuture génération bakozwa yango te. Ah, oyo ezalaki bien, mais mandat na ye nde esilaki, tokozwa yango mpe totia yango na projet na biso. L'essentiel, c'est que le pays avance. Mais baministre oyo bazokamba. Na baministre wana. Faut tolobela yango quand même, Marley. C'est vrai, chef de l'État aza na vision na ye. Vision eza te. Bato mosusu. Chef de l'État na vision te. Makambo Union sacrée. Nalobi na yo boye: ntango régime oyo eye, bakuti projet na mesa après remise et reprise na Palais de la Nation, batransforme yango projet ya mandat oyo bakosai bakongomaniki ya projet ya 100 jours. Parce lelo tokomi so na 2 ans, yango tokoke 2 ans na ndambo. Ata ndako moko maison préfabriqué wana, soda avanda yango aza te. Ata soda moko aleka liboso na wana, ndimi ku te baleka. Tolobi bon, Félix Tshisekedi, ezalaki projet na yo te, oza architecte ya eloko te, okutaki kaka ezali mpe mabe, tomonaki yango bien mpo na mboka. Lokola esimbi te, tolongoli. Wapi owa projet na ye moko, à part kokaba mai na Égypte, kotinda basoda na Centrafrique na badépassement budgétaire? Ouais, projet na ye. Ah. Voilà. C'est un projet. Attends, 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 attends. Oui. Est-ce que les Congolais ont besoin de ça? Ça, sont des projets d'appelés. Na pe soka soldat obanga na proposer déjà, na proposer lomo. Mbongo batie na baso de mouton. So batongaki ba Birmanie, ba Sosa, ba Sayo, ezo relier ba 3 5 communes. Batongi ba route wana. Batongi wanga ata po désengorger boulevard, bato babima maman ti ba Kabamba. Wana po Lunda Bululu po kende station ma campagne. So okoti na se wana na sa pont, ezalaka na nzela mwa monene ebima timo Ngafula, etraversa Jamaïque. So batonga nzela wana, baso de moto babiloni eza important. Wana eza mosala ya ville province ya Kinshasa. Nalobi na yo boye, c'est le président de la C'est le président, malgré toza na séparation ya pouvoir. Mais si otuni bango babani, c'est lui le garant du bon fonctionnement des institutions, c'est lui qui gère la République, c'est lui le comptable devant le peuple. Donc ye, il faut apesa baimpulsion mpo makambo etambola. Lokola ye mo aza na projet te, aza na vision moko te mpo na mboka, mpo mona vision eza te, ekomi na babiscuit union. IGF ekomi lokola arme de menace ya Félix Tshisekedi. So okoti na biscuit union te, abimisi IGF. Bon. Bakokanga oyo yibe, mais il est conseil ke bato ya basala bacrime. Pourquoi ndimi bacriminel anto bakota Union sacrée? Parce que yaza na IGF eza. Donc na IGF mpe okomi okondane yango? Te, na condamné IGF te. Nalobi ke ekomi nde arme. Donc IGF oyo asala mosala na ye tant que institution. Mais IGF ako bakomi amitiki bautilize lokola arme moko boye. Eza kwa kuluna so abimi wa lichette, ato résistaka, kozwa okopesa ye tsomo. Soka Félix azwi IGF lokola arme, so okoti omoni matata mpo nde baba okange. So akoti kaka biscuit union, okomona elala, bakolanda lisusu te. Donc arme na ye eza IGF. Donc il est conscient ke bato wana tu azobenga bayiba, baboma. Pourquoi okomisa mboka lokola élément absorbant mpo kaka yo oza na besoin pouvoir? Donc Congo, 20 multiplié par 0 égale 0, 10 multiplié par 0, 0. Congo yango wana. Donc personne arépondaka na baacte na ye. Et pour Félix, c'est bon, il suffit kaka okota na biscuit union. C'est quand même triste mpona avenir ya mboka na biso, bana oyo. Très triste. Lelo lobi tokobeta. Mais bwana, bato mo babengaka bahonorable, bahonorable ya kiosque, chance mpe kaka Nzambe asalaka tika bana te. Kiosque yango mpe elekaka so ekufa nango. Bon. Faute ya Serge Kabongo, tikila ye bato bayaka na plateau nde lelo bango badéputé bayebi mosala basala te. Ah, ah. Okomi lisusu na buna neti bato nini? Oh, mais bamokebai, baliezer, bacristel vanga, badéputé ya kiosque. Kasi lelo bakomi bahonorable, bon. Mais bayebi ku te mpo nini baza bahonorable. Bayeba te ndenge nini tozomona. Naokeno malembe. Voilà, tobanda nano na Naokeno malembe. Tobanda na naye. Lisumu nini Serge Kabongo asala mpo? Te, yasalaki lisumu te. Mais azalaki, atiraki nde vraiment mpena attention te, kazokomisa bato badéputé sans bayebake. Sikoyo ozwi moto kwa Christelle Vang, présidente ya commission droit de l'homme ya Assemblée nationale. En fait, c'est elle la patronne ya droit de l'homme na Congo. Na kati ya bainstitution, bato bakokufa na baprison, bakolesa bato régime alimentaire moko chaque jour, bato baliaka vungule, bapesa yango bato na mboka. Ye Christelle Vang, so bando opesanga olinga yango to ye Félix, bakangaka motu te mpo baboma ye, bakangaka motu mpo asama ndene eloko asalaki. Chaque jour bato na boloko, so oza na famille to kolia yango, moni so akoti boloko, aza na bandeko te bakolandela ye, abimaka toujours lokola malimutu. Babengaka bango kuna na prison bamoribond. Nayebi bajeune mosusu bakota prison, abima boye, bakangi na infraction ya 6 mois, l'État alekiseli ye peine sans bakangi na infraction ya 6 mois, mais ayebima après 6 ans, abima aveugle. Christelle Vangeu, ye kaka soki avandi, akei kozwa bakiti na Monusco oyo te, bapesi bureau, bato ya Monusco bapesi biso bakiti mpona fonctionnement ya commission. Bakiti na mikanda. Mikanda te. Ye koyaka kaka rendez-vous au sommet, rendez yango nayebi se na kotiela ye baéchelle, lokola azokóma na sommet te, tokotiela ye baescalier, amimatela. Député mosusu nani? Eliezer Tambo, lui condamné de violation constitution awa. Il criait awa: "Ngai mwana mboka, mobeko ya mboka baobuka te." Oyo baosala wana, akoexpliquer bato eza nini? Akomi osala nini? Mais baza koaccepte baviolation constitution na bacorruption. Yo landa te, papa Molière abiki bazwa 15 000, Eliezer akondana yango. D'ailleurs, j'ai dit, procureur général osala mosala na ye te. La corruption est condamnable dans nos lois, na kati ya législation congolaise. Quand un député l'accepte publiquement, faut bakanga papa Molière na procédure ya flagrance. Yo moni bakanga mpo aza na biscuit union, bakotuna ye te. Soki mutu moko ya ngambo mosusu alobaki yango, procureur général wana, jour wana, ata mwasi nalambelaki biloko alingaka mingi, anga alia te, bakanga kaka mutu wana. Abengi ata papa Molière, atuna ye. Mais est ce que Nazokende na yo mpo monake bakino baza baorphelin na baorpheline ya badéputé. Nazokende malembe. Mukebai, nayoki azoloba te, asepeli te akobima na union sacrée. Mais si on vous demande pas de menacer, de sort, de quitter ou d'entrer. Zela te, okotaki yo moko. Soki oza na bainstrument juridique nyonso na maboso, ngobila osala mosala. Toza député convoqué na assemblée kuna, convoqué plénière publique, bato bakomona. Tuna sikoyo badéputé tu ya kiosque wana, production parlementaire na bango bana niveau nini? Qu'est-ce qu'ils ont déjà fait? Baproposa nini? Obosani motu moko, Daniel Safuli, otangi. Ah, faut pas mesi ye kutu kotanga te. Ya akeloba mama na bangunza, biloko alobaka wana ezanga motu na makolo. So otuni Daniel Safa, explique mambo alobaka ya bangunza wana. Kasi te, osali mabe te na ye na kati bongo, ye nde alongwe. Mpo otangaki nde. Ye kutu so okuta nde boye, omoni ka moto azotranspirer déjà incompétence na immaturité. Sikoyo badéputé ya bongo na ville ya Kinshasa, la capitale de la République, vous avez des députés qui savent pas pourquoi ils sont députés. Somona député alati lokwa chef coutumier, député ake plénière alati lokwa chef coutumier. Donc en fait akenda kokata nde makambo ya village na bango, alobaka ndeki nzonzi na famille na bango, aconfondre place. Mpo na nini baza badéputé ya koliaka bangolo moseka na babandal na bakitambo na matongi na komelaka bamasanga ti ba 2 heures du matin? Yango na kosenga baautorise batekaka bangolo moseka na babière na liboso ya palais du peuple na assemblée provinciale, bamimelelaka na bango kaka wana. Wana nde bosengi na yo. Mpo bayebi na bango teke baa badéputé, mais non, lokola bayebi te, il commence à tout accepter. Marley Vuvu, qu'est-ce qu'il faut pour la République démocratique du Congo? Ce qu'il faut. Nini esengeli? Otikanga na sisa mituna nanga te. Nini esengeli mpenza, Marley Vuvu, mpona makambo oyo échanger avant to entamer point ya sécurité? Parce que sécurité mpe en République démocratique du Congo eza mpe ka mosusu pour le moment. Mpona politique, ndenge nyonso ezotourne autour de la politique, nini oyo esengeli mpona biso baye tozovivre le commun de mortel? Tozwa ata mwa elikya ya koseka, toloba ke ee, esengo kofanda na Kinshasa, esengo kofanda na Bandundu, esengo kofanda na Sud Kivu, esengo kofanda na Kisangani, esengo kofanda na Kasaï. Qu'est-ce qu'il faut exactement? Ce qu'il faut, premièrement, il faut prise de conscience. Ya nani? D'abord ya Bacongolais nyonso na ya classe dirige, surtout ya classe dirigeante. Ya mibale, il faut moralisation de la vie publique. Quand bato baodirige, bato tokobenga bahonorable, bango moko baza na moralité moko boye te. Au nom ya mbongo, ils sont prêts à tout accepter. Comment bato basalaka mibeko bakondima baviole mibeko bango basalaka, et puis baza fier? Nga nasali, nakomi livre na nga, namoni bazoviole bango, nga nakomaki, et puis je suis fier. Où est l'honnêteté scientifique? Soki baosala mibeko mpo bandimaka, so baviolaka mibeko baosala, pourquoi ils sont députés? En quoi bazosala sikoyo mibeko yango? Mpo na nini? Tosala sikoyo nini? Stratégie nini faut tozwa? Quelque part biso mpe peuple te, biso tondima yango te, bakoteka Kongo te. Biso tozalaka na elikya ke un jour ekochange, mais po changer, faut tozwa courage, tozwa mamu na maboko. Kozwa mamu na maboko eza nini te? Kozwa maboko, mamu na maboko eza nini? Moi d'ailleurs, je demande aux jeunes de quitter le parti politique. Elonga akotela baparti politique te. Yango wana je demande aux jeunes, biso bajeune, baclasse politique oyo banda 60 ti lelo, mosala nango kaka kotonga bandako na bango, kodétruire. Baparti ya ba 37, 40, 50 ans d'existence. UDPS alexi 38 ans, parti ewumeli. À part ya kotambola na kotia débat na sa nzete, bango wana pouvoir sikoyo. À part kobenga ville morte na marche na kosala débat na baparlement debout, nini sikoyo? Baa na pouvoir. Pourquoi ils ont fait l'opposition pendant 37 ans? Moment ya kolakisa yango oyo ke botala bamakanisi tozali nango mpona mboka, ndenge tokobongola mboka yango. Wapi yango? Wapi yango? Soit ils ont combattu Mobutu et Joseph Kabila par jalousie, na posaki bango mpe bakóma na pouvoir. Or en politique, nga so nasala opposition contre régime ya Félix, c'est-à-dire jour biso tokoya na pouvoir, donc fo nazala capable ya kopesa baréponse oyo Félix apesaki te na baproblème ya peuple. Mais so tokomosala yango mpo mokolo tokozwa, biso mpe tosalaka ba même chose. En quoi être dans l'opposition? So otuni bango question, Kabila mpe asalaki yango. Sikoyo te okokatama. Naosala elo révélation moko. Tout ça, Félix aotya mbongo kopiaka badéputé, basénateur, mpo Félix ana posa te na 2023 sa élection. Ozo continuer kosoutenir selon yo que en 2023? Félix, nalobi na bandeli, UDPS na Félix Tshisekedi baa na posa kosala élection te. Yango moni nakeno te, yango akomisi nanu mboka ya bapepe oyo baotie na Sénat, bureau d'âge 85 ans. À 85 ans, ce type là a quelque chose à donner. Ana âge à repos, donc retraite kutu te. Âge na nini, sénateur? Mais quand Colin Powell, ancien secrétaire d'État américain, azwa retraite na 65 ans politique, mais à 85 ans bozwi motu moko bokomisi président Sénat, président ya institution à 85 ans, s'il vous plaît. Vous avez Mboso Kodia, 78 ans. Bozwi criminel mosusu oyo aboma Bakasaïen, Kyungu, président ya assemblée provinciale au Katanga, soki na 79 ans. La république de pepe, mboka ekomi mboka ya bakoko. Mais ere bajeune bazoki Sénat, yo ozoloba baza conscient te. Ere bazotia bavieux oyo baza wana. Yo mpona yo te, mpona ngai, mpona Congo, il faut batia bato banda baona probité morale, parce que bacompétence na Congo ezangi te. Nayebisaki yo mbala eleki, près de 2 millions de diplômés universitaires bemaka na Congo chaque année, sans côté bango batangaka à l'étranger. Bakongolo baza mpe na mayele. Il faut d'abord critère ya probité morale. Quand vous nommez un criminel, eza pas ça. Sikoyo Félix akomi koutiliser biscuit union na ye na IGF comme arme ya adhésion massive ya. Ya discours union e na idée na ye ezalaki asalisa élection te. Yango nazongisa Bemba na Katumbi. Omoni nde boke kuna, boaccepte baviolation nyonso ya constitution, bomoni yango bien, bobeti maboko. Tozela bino na 2023. Bapapa wana nyonso omona bapepe, Félix akosi bango. Ve Mboso akolongwa nsima yango, ve Mboso akolongwa, bakotya Kabund. Mutu keke zwa mutu bakotya na Sénat, akosisa mandat na kiti wana te, bakotya Sami Badiba. Donc Félix veut contrôler les institutions, va avoir ses hommes, veut voir ses propres hommes na bainstitution. Déjà azwaki cour constitutionnel, tolobi awa, bato baye bafingi elongo emamba cour constitutionnel ekomi bango bayiba ye bango 50 $, mais bango mpe banyonga bato bawafuta te. Voilà, fufu, tozokoma mwa moke parce qu'il faut tochanger badossier. Yo apparemment ozo oyebi baindividu lelo, mais baindividu oyebi mamboloba na Congo, mingi na baindividu. Oyebi mamboloba na Congo, kolobela baindividu te. Banani baza baporteur ya bavision na baidée? Ce sont pas les individus. Devons-nous alors attaquer les lois ou les individus? Les lois sont protégées par les individus. Les lois sont créées par les individus. Vous voulez maintenant tolobela banani? Ok. Bato basalaka mibeko wana baza baindividu te. Bao batondisi palais du peuple wana, badéshonorable wana, so balobeli bango basali mabe, bango bazosala mibeko, bango bazondima baviolaka yango. Donc en fait ce sont des charpentiers, bafaux charpentier. Asaleli yo charpente, mabiki ekokwea dans 3 jours. On en parle, mesdames et messieurs, si vous êtes en train de nous suivre, n'oubliez surtout pas de vous abonner à cette son. Il y a une notification qui est au bas, soit de votre ordinateur, votre téléphone, par le moyen par lequel vous êtes en train de nous suivre. Abonnez-vous. De Marley, vous vous toko commenter na ebongo actualité, toko entamer autre point, peut-être bien pour la kosukisa na point wana, po makambo azolobela awa. Personnellement, je crois que na bato wana, soki bazolanda ye, il faut bachanger po aza déterminé ya kotika ata moke te. La réalité de la sécurité en République démocratique du Congo, tomoni bandeko ya bamouvement citoyen na partie est batamboli, balobi trop c'est trop. Mais entre temps, est ce que bamarche ezomema mpe solution to réponse na démarche to posa ya Congolais ya kofanda kimia epa na bango, ou bien qu'est-ce qu'il faut, qu'est-ce qui manque encore? Congolais avivaka na insécurité nyonso, po insécurité eza kaka manduki te. Insécurité nakokende malembe, insécurité alimentaire. Nous sommes deuxième pays le plus malnutri après Yémen. Après Yémen. Et puis na baprojection eza ndenge mabe te, biso bacongolais tolia mabe. Ah, oh, mais ngai te, na tiango eza barapport ya bainstitution internationale. Na baprojection, dans 4 ou 5 mois, ya biso tokoleka Yémen. Tokoma na premier numéro 1, po biso toza bapremier mabe. Donc tokokoma wana. Toza na insécurité éducative, bana batangaka te na Kongo, formation eza te, classe yango mpe yango wana. Félix akanga na ye yango, atia yango na poche, abwaka yango na ebale oyo akotinda na Égypte. Insécurité ya même manque d'emploi eza insécurité na Kongo. Misala ezalaka te. Félix banda yawa, même emploi moko ya pamba moko ata fin te, biso ke na créé déjà emploi boye eza te. Mais oyo tolobela sikoyo mingi eza insécurité vraiment ya minduki, ya bavie ya bato, ya koboma bato. Tuna meeting aérien, bazeraka mboka na spectacle te. Le problème ya Beni eza guerre classique te. Nalobaki yango, eleki. Problème ya Beni eza bato bayaka lokola bakuluna, bakati mpono na Beni, baboma na munduki te, bayaka baégorgeaki. Donc ce sont des criminels, de bandits ya baquartier bani. Est ce que nos services de sécurité bazaka wana mpo oyo te balandela Twitter ya Martin Fayulu, oyo te balandaki émission Marley Vuvu asalaki, oyo te balanda ebe? Est ce qu'ils sont là pour travailler vraiment pour la République? Ole bolandaka biso mpo nasalaki émission, nasalaki déclaration. Mais vrai problème, ça fait 20 ans, 20 ans, s'il vous plaît. Pays eza na baintellectuel, eza na armée, eza na baservice nyonso, mais on tue par des machettes. Personne ayebi banani baya kobomaka. 20 ans après, personne ayebi mode opératoire ya bato wana. Comment un État comme le Congo ezala azalaka kaka surpris ke bakataki de ya bato? Prévention, sécurité préventive eza te. Balulaka nini na partie est? Parce qu'il faut quand même le dire, si le Congolais est en train de traverser ce moment difficile, parce que peut-être bien ndenge partie est na biso eza baminerai, eza baavantage ebele ebele ebele, peut-être bien eza ya eloko. Naokeno malembe. Quand les Américains, la Banque mondiale demande à Félix. Qui est derrière l'insécurité des vies humaines dans la partie? Naotangelo sikoyo bacause ya insécurité. Quand les Américains balobi ke Albert Yuma, Félix a nommé premier ministre, oyebi Kabila apesaka biso kombo Albert Yuma aza premier ministre. Ntango baaméricain na bato ya Christina Lagarde, la chef te na Banque mondiale, abi ke batya Albert Yuma te parce que ye moto acréé, asaccagé mine ya Congo. Toloba mambo ya minerai. Un type comme Albert Yuma akozala na volonté un jour sécurité ekota kuna? Akolasa biso, Yuma akolasa permis d'exploitation na ye, asalelaka mine kuna, azwa yango wapi? Na kipomba te. Bacréer insécurité, bakomozwa biloko wana. Yuma akolala jamais oyokaka sécurité ekoti kuna. Alors il n'est pas le seul. Quand Jean-Pierre Bemba et Ruberwa bamemaki Barwandais na Baugandais, babunda na Kisangani, rivière oyo eleka wana, bazwa baordre. Ntango batango fo baotanga bango na barapport ya mabe ya bavente ya baarme ya banini, ntango fort a de l'argent, 10 millions, 200 millions, oyoka babaka moto ya mbongo. Premier soldat na Congo, moto ya mbongo, général Ntango Fort. Quand il a tout ça, exploitera biloko wana avec quel permis? L'insécurité au Congo profite à la classe politique et aux officiers supérieurs ya armée na ya la police. Baofficier nyonso ya armée na ya la police na batout puissant ya politique bakóma bahomme d'affaires. Affaire nini basalaka? Mine. Tuna bango nyonso wana, nani azwa permis officiellement ya exploitation? Afutaka taxe d'exploitation na société nini? Abimisaka baminerai wana, batimulaka na nzela nini? Yo oza na preuve que insécurité ya Nazoloba no boye. Eza reposé sur la sécurité ya baofficier? Ya la police, ya armée na bapuissant ya classe politique. Nazolakisa yo, ça fait 20 ans basala mosala na batangeli yango. Pourquoi sont-ils incapables ya proposer même solution ya une heure du temps ya paix? Pourquoi sont-ils incapables ya kopesa solution? Basalaka baconseil supérieur ya défense awa, ils ont déjà proposé quoi? Pourquoi Mamadou Ndale akufa? Pourquoi motu to amekaka tia pe na Est wana akufaka? Pourquoi? Nous sommes un pays quand même, oza na batexte, eza na bato bakenda classe, bato baoréfléchir. Pourquoi bato wana oyo badirigeaka armée wana na bapoliticien wana? Yango ozomona na armée oyoka débat te na baba basoda bayi bakomi na bango na Félix, oyoka yango te. So otali basoda yango, eza kaka bagénéraux wana ya la police na ya armée. Ils sont là pour faire plaisir à chaque régime, mpo bazala protégés. Les dirigeants congolais actuels sont cités dans les rapports mapping, des détourneurs, des tueurs. La France vient d'administrer une grande leçon à l'état des droits et à la démocratie. Bakangi Roger Lumbala. Félix a bougé déjà quelqu'un ici. Peut-être débit ya pe eza wana, bato bafinansaka, bapelisaka moto wana, bakobangaki, bakomokanga bango. So bakangi 2 3 4, miso bakobanga e bakomokanga biso. Pourquoi Félix aokanga moko te? Il a les rapports mapping devant lui. Nous, ye UDPS na Félix na biso, totambola mpona rapport mapping wana, tosenga Kabila applique yango. Mais ça fait 2 ans que Félix est au pouvoir, eyoka Félix abeta liso ya rapport mapping. Voilà, on demande simple chose na Félix. Azwa basuba bato mosusu ya service de sécurité, atinda bango na formation. Ba 12 millions baobebisaka na basession extraordinaire mpona bazwa pepe mboso, batya wana, bakotia yango mpe baforme bato mo pendant une année. Là, on est déjà en train de chuter. Hein. Ça déjà ma proposition. Une année, va former ba véritable agent de sécurité et renseignement, militaire comme civil. Ba na bango, après, opesi bango ba moyen. Ba la biso information sûre, vraie. La situation on a pour armée, ils ont mambo na maboko. Et Félix a besoin de ça. Mais il y a des formations qui se suivent, Marlène, il faut quand même l'avouer, dans compte il y a sécurité. Il y a président, ah, na lobi na yo boye. Ba élément, banda Félix aye na pouvoir. Mais n'en parlons pas, ba école militaire d'ailleurs. Banda Félix aye pouvoir, c'est l'unique armée au monde où il y a plus des officiers que les militaires de terrain. Armée avec 300, 400 généraux. Na ba États-Unis, total ba documentaire ya minene. Bato bamenaka baopération minene eza basergent, baadjudant. Biso atala bagénéraux na bacolonel, mosala na bango nini? Armée eza mambo entreprise te, bakotravaille na babiro nini? Marley, soki etangamaki par exemple koservir lelo mboka na discipline oyo ya armée, okosala yango to okosala yango te? Parce que FARDC, je me dois quand même de te l'informer, continue à recruter bato, peut-être que te toza teke tobi te toza na armée mabe, mais eza na bakonzi ya armée na bakonzi ya politique oyo badirige ya mboka. Balingi kopesa ntango bango bapesa baservice de sécurité bamoyen, balingi kopesa bango bamoyen te mpo bayebi biloko basalaka na Est. So bapesi bango bamoyen, nous avons des militaires, des bons militaires. Mamadou Ndala kaka na même armée oyo adémontré ndenge anéantisa M23, mais quelle était la suite? Voilà, ndeko Marley Vuvu, tokosolola, tosololi mpe bapoint mwa ebele ebele na moye matali sécurité, mais aussi actualité ya mboka na biso. Tozokende na suka ya émission na biso. Ndeko Marley, nakanisi ke eza mbala ya suka te. Nini ndeko, ozala na makambo ebele ya koloba to na kati? Te, namoni otie mambo, olingi otunanga mambo ya Kinshasa te. Nalingi nasilisa na point wana. Kinshasa, réalité nango tozolobela encore une fois de plus na compte ya actualité, toujours na kota ya Congo Esengo. Ndeko Marley, tokosukisa en 2 minutes avec la réalité de la ville province de Kinshasa. Bakangi zando, lobelaki yango, mais est ce que batravaux ebandi kuna? Travaux nano ebandi nano te. Bato oyo babandaki oteka na zando, babisika ya quelques sites qu'on avait érigés pour les Congolais babanda koexpose bamarchandise na bango, jusque là aussi le fonctionnement na basite wana ezaka ya mayuya, parce que mpe bato bamesani nanu te. Le gouverneur de la ville-province de Kinshasa, en la personne de Gentiny Ngobila, a évoqué aussi, continue avec cette campagne de Kin Bopeto. Nazo évoqué bapoint oyo commenter tout ce qui ici après. La campagne Kin Bopeto en République démocratique à Kinshasa. C'est pas en République, hein, la campagne Kin Bopeto. Les amis mingi philosophie oyo ndeko Gentiny Ngobila, gouverneur ya ville province de Kinshasa yenango. Ndeko, kolobela pe commentaire na yo sur cette question. Et puis, on va terminer avec cette réalité de la sécurité à Kinshasa. Kuluna ezo changer fort. Baye décider pour la ville province à Kinshasa, nayebi te soki bokoki obeta ata mwa batour malgré couvre-feu, kuluna ezosila te. Je sais pas, doit-on attaquer cette fois le gérant de la ville province de Kinshasa en la personne du général Kasongo, où il faudrait totanga toujours kombo ya Ngobila? Marley Vuvu, un petit commentaire. Nakobanda na plein, mais yo oza olingaka Gentiny te. Okoba Gentiny eza na philosophie. Aza motu te. Akozwila philosophie nanu wapi? Azwela philosophie yango te po ani? Eh, tika kosalaka ebongo te, aza mpe na bana na ye. Ya solo. Kosalaka ebongo te. Ah, Marley Vuvu. Sikoyo nakoyebi biso boye, kuluna na Kinshasa, ere bakangi kelasi, bana bakotanga te. Busatanda kwa bozela bana wana bakoma mayele, basala mosala, bazala bano batamboli na éducation bien. Mais baraison ya kokanga classe, Marley Vuvu, eyebani, tozo Na bandeli awa pandémie ya COVID. Awa coronavirus ya te, mpo babar ezosala, baeglise ezosala, bamamutu ya normal. Coronavirus ya Congo, kombo nango classe. Tika makambo wana. Coronavirus na Kinshasa eza te. Kombo nango classe. So oke kaka classe, ozwi yango. So oke bar, oke église, oke parlement debout, UDPS, bango bakipaka couvre-feu te, bakipaka mpe corona te, bango bazwa yango te. Baka na mbuma moko ebotaka na 10e rue, so ameli yango nyonso wana ezwaka bango te. Sikoyo bozozela bano baotanga te basalela bino nini? Tolobaki yango mbala eleki awa. Ntango botiki bana bavanda na ndako devant des parents oyo bino leta boranda ba irresponsable, bakoma ba démissionnaire, bozala bana na basala bino kaka biscuit union, bino kaka biscuit union. Mais vrai problème en société, d'abord la formation ya jeunesse. Nalakisaki na biso koki na sola nakomela bilika mbale, même na prison koforme bato. Tolebaka awa ke oyo base bayosala biso misala, baprisonnier bauti Chine. Oui, c'est normal, un état sérieux asalaka yango. Nous ne sommes pas un état sérieux, yango wana tozokokosala yango te. Bana bakokoma bakuluna e tozomona yango mokie boye, na 20 ans bakolonga bakuluna, bakokoma bavrai criminel. Olobi mambo ya Kin bopeto, nayebisaki yo bakombaka chantier te. Kisasa batonga te. Kisa faut banda par kotonga yango, faut commencer par construire la ville de Kinshasa. Banda Ngobila apesa 10 000 $, azwa su 40%, babourgmestre bazongisa ye, bazongisila ye. La commune de la Nsele, okopi yango to ya Maluku to ya Kimbanseke to ya Monga Vanga na minene yango, okopi yango 10 000 $ mpo basala mosani avec 10 000 $. Est-ce que c'est sérieux, ce type là oyo aza na philosophie? Banda apesa wana, apesa mosusu mokono. Kini bopeto, bapoubele ando ozwaka ndoki ebwakela yango wapi? Qu'est-ce qu'il faut exactement, ndeko? Tout ça, mais moto akomisi Gentini boye, eza bato, eza bacatégorie ya bato misato. Bato mibale oyo misato. Ya liboso komine Félix Tshisekedi, moto akomisi Gentini boye. Alakisi eke te oza enfant docile, moto akosimba yo te. Ya mibale, Gilbert Kakonde. Ye soki alali, aloti Félix abenge na Tshombo, ntango akolota abimi asali arrêté. Mais l'insécurité, la sécurité des Congolais, pendant que c'est lui le patron ya territorial, etali te. Soki asali ta déclaration mo, asali ta descente mo na Beni, na Butembo, ni mpo ata na situation sécuritaire. Soki oyoka voyage ya bongo mpa Gilbert Kakonde, akenda te. Ye kaka arrêté badéputé provincial nyonso ya Congo, assemblée provinciale moko te kokwesa gouverneur. Arrêter tous les gouverneurs déchus par les assemblées provinciaux, à réhabiliter bango. Mosala yayaki wana nde yango wana. Ya misato eza badéputé provinciaux na badéputé ya ville ya Kinshasa, badéputé nationaux ya Kinshasa. Ngobila fermé la plus grande entreprise de la capitale. Oyoki ata député moko ya ville ya Kinshasa nani na niveau national a initié ata motion contre ministre intérieur, parce que lui le patron territorial? Omoni ata motion moko esalami? Urgence eza wana te. Urgence na bango eza Tamoma Mbakweya Mabunda, bazwa ba 15 000 dollars ya corruption ndenge papa Molière alobaki, bazwa 12 000. Eza badéputé na niveau provincial oyo quand même. Nazokende na yo, naokende na yo. Bapétition. Naokende na yo. Bato mwa ebele ebele. Te, bapétition wana. Tomonaki mpe bango bazomonte au créneau par rapport. Nayebisi yo boye, nayebisi yo boye. Ya Kinshasa lelo, revendication ekomi. Nayebisi yo boye, nayebisi yo. C'est pas grave. Bapétition wana, bapétition wana, bosana yango. Nabosana kwani? Sikoyo nakanga nini? Mais nayebi soki eleka te. Félix ayebisa bango batika yango. Aza na regroupement na union, na biscuit union, aza na regroupement ya bagode poi. Soki bokweyisi gode poi, ekoboma eloko azoluka ya biscuit union kuna, majorité bagarde. Gentini kutu okosimba te. Aza na fan club ne ya badéputé, komona yango Dynamique Ngobila. Mais badéputé bato basala yango, basala esala, basala yango na groupe WhatsApp. Badéputé ba 30 apesa oye mpona combien? 2000 $ kaka par mois. Ndeko Marley, tokomi na suka ya émission na biso. Deux mots. Sikoyo. Tosilisa. Eya na sete bamoke bai bango badéputé provinciaux. Bango ba Magloire Kabemba bakoma na bango ba camarade ya Gentini Ngobila. Neti Mukebayi chaque samedi azalaka na ndako ya Gentini. Boza na preuve. Oh. Biso bosi bokabwani. Nalobi na yo boye. Ngai na ngai tokabwani mpo yake biscuit union. Kasi bozwi yango wana. Sikoyo so okabwani yo sikoyo okontinue okoma epa Gentini nde. Nga nakenda kuna ata mbala moko te. Voilà. Wana ye moko nde so awuti aye koyebisa nga ke nawuti epa Gentini tozalaki na ye lelo apesi nga 500. Apesi yo 500. Ye apesi Gentini apesi ye 500. Ah, baninga baoza wana bobanda okabola ngo. Te nga tokabolani mbongo ata yebi. Baninga baozwa $2000 dynamique Gentini $2000 lemo baza 30 députés. Yakenda bango ye na baninga mosusu bakenda kozwaka 500 na ndako. Natondi yo botondi ndeko Marley. Ngai nde natondi yo botondi. Merci beaucoup. Ezalaki bongo ndeko Marley Vuvu na maloba oyo awuti kosukisa nango toyoki akommente actualité na ndenge na ye. Matondi mingi na baye nyonso oyo bondimela mosala oyo ya biso au travers Congo Esengo Television. Matondi na attention oyo pe bozo pesa biso ya kolanda émission na biso. On espère vous retrouver dans un prochain numéro. Merci beaucoup à tout le monde qui contribue à ce qu'on puisse tenir en tout cas encore et malgré tout. Et beaucoup de courage en tout cas à toutes ces personnes qui sont en train de traverser des moments difficiles en ces moments, des moments difficiles de la vie. J'espère qu'avec le Congo, dans le jour qui vient, ça sera possible. Portez-vous bien, mesdames et messieurs. Au revoir. Congo esengo naleli yo bolingo Congo esengo tosabone nango e.